vraiment n'a souhait quand même na porter moi plus na problème il est quand même église tout ça mon ango kaka rien mais na ko pesa bino moi ba témoignage nga za ngo ya papa Diangenda oyo nga moko na vivant et tout ça là quand voyage à na kota kindongolozi na papa Diangenda le wana papa na poussa camion Nissan ndelango za zero makasi entre za na kisanto tukendaki bien tosali musala esili na retour il y a une prudence na côté ya chauffeur papa Henri alors carburant comment ils sont moqués moi to comment ngote na nzele za kite alors ake poser pour papa Diangenda papa Bilembo ça va tokeyi kaka lokola moto azaka ka moto na nzela azobanga banga kaka tutamboli trajet mulaye na carburant ya game possible mais tutamboli to komi quelque part zamba vraiment atelemi pour watala carburant ouais butu kabo ko démarrer tutikali wana papa yana sima ya kuti biso wana bonio carburant sili papa a reproché bango wana bago bije baluka batu bakene tina mboka panupanu koluka carburant paya ocha de papa azonga kisima azongi ne masima tout terme quelque part ils avaient boutou hein en tout cas je crois à 21h à 22h son abossanité ils avaient boutou batu misat babina zam ba jeune misat babina kata zam na papa Diangenda asoye na bangoti asilisi azongi ailakisi sabi place oyo tokotonga banda ko esika oyo les azamba donc kotala ngo boye za facilité pour ni bango ndenge kaka lobameli mais après tu vas gagner le carburant baye tu check carburant tu continuer on est aquí dans la Ndongolozi deuxième témoignage nangai oyo na bo za vraiment ya makasi tu connais na mboka ba Charlotte na toi tu n'as pas na toi tu longa na Kinshasa le samedi na 0h nasi bana korekio ba kolanda lisolo yo ba yebi yango papa ye na bongolo to matele na bongolo papa ye to samedi 0h to matina na camion to bando kende ogo toi na Kinshasa ils ont moins 2 heures de tapam so na bo santé mais to longwe 0h donc tu commences à 3h du matin mais tu tamboli par curiosité tu montes tout l'équipe j'étais moka munene pour ça qu'il y a la camion tu peux aller na moni deuxième fois même un placement na mon décor et si quand ils ont ndenge moko nesi bandina yo bagabi mon frère bon moi tu sais que tu l'équipe on def ba tu se kanga ngabi tu l'équipe si quand deux fois bon di melangai bazo sek troisième fois d'abord c'est comme botala est-ce que place le gars qui n'a pas le blé ngote bat ba ndimeli ngate bon ça va promesa na ngote to vandi to ko tamboka na toi na 5h du matin to continue na toi mboka mukolo azate et to kuti bana mike balamuka bazali banda me ba mikolo bazate talaka mukolo mutafungula ndako mais toujours mon abandon de quelque chose ba bivi les bandes par quel mécanisme ba a fait trouver les bandes donc ba tu ba yamba biso na mboka na ki bana miki donc ba kamie koti ba mikolo bazo bima oh donc pa église sali e bandi comme na suka papa zuma loba de papa tomboki abi bokangi bato na banzete wa nzela so pobo la kisanga yeke nini papa tomboki wana ti nyenga bia mun ngana ngina raison nga et toujours gitani sona papa albike na funguli bango
alors ezwaki biso temps na makambo nga namonaki wana tosengi maye bato baloba susu ezalaki te ntango tobandi kodefile papa sisi maloba defile bandi koreki molongo na ye bato ya twa mpe milongo na bango mais chose bizarre papa moto apesa to mbongo tokotya na ntinzaka papa amemi molongo soki atie liboko na poche abimisi mbongo atie na liboko akobanda kopesa moto aza na nsima na ye ti na moto asuka bongo mbongo esili na liboko soki oza mwana akoreki te eke okoti na molongo biso soki okomi pano asote yo abi yo te aleki ti biso nyonso je crois esamaki ta 3 fois mais ndenge azobisaka mbongo na poche ezokoka bato na molongo mbala moko bon église esili papa koti na ndako avandi chorale comme d'habitude tomona oyemba na porte wana koyemba be tomona kaka bato bautaki mboka moko mosika na bosani koma mboka yango batie mutu na nzete bakangi bandalala neti kipoi soki neti babenga yango nini azodiembela me batie na mandalala bakangi na nzete bato liboso na bato na nsima ye na katikati bayene bembe basali 2 jours na nzela baye wana bakitisi ye papa ngi na kati ya ndako tozoyemba kaka bake basinali papa abimi aye atali ye atuni kombo baki mpe bakembangisa te atuni kombo esili papa asali ndenge asalaka akontourne ye abwaki mai acercle ye abengi ye andimi te asimbi na sa batalon asali ndenge asalaka wana asimbi na liboko wana nga na viva papa soki mbango te me mbala nga liboso na mwana ndenge moto alamukaka to asekwaka ngai namona na miso na nga babetili nga lisolo te soki lewanaki ndenge batelefone eza lelo oyo mais l'image wana toza nango malheureusement esali ke papa ntango asimbi ye tosentiri motu abouge daye courant nyonso tozongaki nsima asali mouvement ya neti moto azwi courant bato tozongi nsima tobangi après papa abengi na kombo andimi abandi kolela aleli esili papa kalme atelemisi ye atelemi abengaki kosansale bayeba yasema te bosimba ete botika ye ende babandi kokende bango malembe après akorécupere équilibre bakei na bango so napesi baexemple oyo réseau ezali banda église biso edui baturbulence oyo ebele oyo bato baza kobanga makambo te moto tozosakanela azali nzambe jésus christ pani uteki kotekiteko oyo mwana nzambe te batoka baaki proche ne bamonaki basine bamonaki nde bayebisaki biso tomona jésus te on a accepté jésus par la foi donc papa diangenda toza batémoignage ebele oyo bato basala barecherche papa diangenda ezali malheureusement biso moko bakembangise lelo oyo toza kopiétine bapapa na biso koniata lokola eloko moko eza na ntina te alors que eloba nango ye moko ke hypocrisie ekokute bino cher lelo oyo tobandi kofuta yango hypocrisie pourquoi na kopesa fe moko ezali na groupe ya bamusicien moko be basalaka memo na bango wana toza na biso nyonso na papa ndenge nazali memo na bango ezalaki ya mabe mais balingi batanga yango kaka parmi bango c'est un frère andimaki ya moneke no bopesanga na kotanga yango nasi oyo bayebi lisolo oyo bakoyeba je parle de qui andimi atanga yango mais conséquence ne eyelaki après kosilika papa conséquence eyaki lelo ndeko wana azalaka so na biso te azwa etumbu akufa nasi
nena yo boye ba mission njili bayebi nazolo bana nani bayebi que son âme se repose en paix mais bayebi mutu oyo atangaka memo wana lelo yo azali susu te et azwa 2 ans 3 ans te azoro ene nano mais ebetaye to babetaye mbala moko takansi na bato bakolanda message nazo pesa lelo ça fait un bout de temps dans le bagelo côté mais lelo la bide nani kozala complicité ndenge to yemanja mona koreke ke mono mwene ya lemi tata mono pe ya singwa bande kona ngai o bakotala vidéo yo na sengi na bino pardon bozonga na raison Bible kutelobi Molimo Santu chola tata mwana me Molimo Santu Molimi sezate Molimo Santu akobota mwana te Molimo Santu akobota tata te donc o nyonso bazana se Molimo Santu bazali betape ya njete na ye alors faut tout soit prudent vraiment très prudent comme un serpent ndenge Bible a sengi biso yango botika biloko tozo sala to donc biloko la te eza biso nyonso soki ngai te mais un frère c'est un frère un de tien totika biloko tozo sala batata wana batikileki biso bango po bango nde bakomisa biso na destination tango bino bozomaka eza bango te nde bino bokomisa biso na destination nde peut-être destination na bino ezali destination nini mais bao nyonso babi ke basalaki mabe bosala effort bozonga na raison. Il n'est pas encore tard. Oui, net biso na ngana bondimi boye na bombo ya kolimi sa wele mso ikamo swinga makasi na boye na ndimi me na sabutema na ndimi te mais na ndimi te ke nzambe ya zabongo mutazaka ka mutu me na sengi na bino ba conséquences za ko ya déjà et c'est bandi ce que botali bien ndingi papa lo bana biso ke ba ko pantali ngoma nanga ba ko baby sa physionomie église oyo ba ko kabula bandimi na ngai na ko ya ko zwa bango so to sali inventer lelo na ebite ce que o to mona ki to yeba ki batikali combien o pe bazu relève batikali combien bino pe bo bandiango na côté à 26 to tanga bino combien si bakei ibokotika la combien vraiment bozo mayele na mumatibela kwa na tongo bozo mayele batebele bakwei na nzetambile na tongo bino bozo mayele bozongi sa makanisi sima ilibongo batamukeke bozonga batu pour papa lo bagi ekobandela na kati église kala bato finga papa yeki bandoki mangisa bino bato finga papa batu bazana bango ya ensemble bango ne bazo finga papa to finga papa c'est bizarre l'homme côté bu taliban ni kamni o go défendre nani vraiment bakimbange c'est toujours ba hypocrite moko très très grave mais on va payer cher et vous coûter plus cher vraiment ce que na bandu wana meninga na suka ya message nanga tire bino bandu wana boyo kanke hypocrisie et coûter plus cher ça ce n'est que le début du commencement oyo ko yasi mezali et vous avez pris pire les wana mutokene kutuna muninga zate mutokutuna muninga zate je crois message nanga nazaki nango mko lelo yangwana on ne pas nazala complice na bo budu bozo sala tozo sala en tout cas ngana sengi na bino mutu nyo sa zonga acha mibeko na ye na pembeni bolingo na katikati bisana ye na côté na droite comme ça l'unique moyen papa tikele ki so ngana beke ce qui bon respecter le côté passe na bisoko silate bisoko tokosuka lelo yo bato nyonso l'église nyonso so tele bato basaka na papa na ngenda bazaya batikali 20% à peu près toujours kende lobi kozala dans limite mutakosa na ba âge to comme mutakosa 50 ans awa zaso azate et bando ya sima oyo to tika oyo to tikili bango nini to tikila bango nini. OK, c'est bon batunaka qu'avez-vous fait de cette église tant bino bozalaki
tokobi sa batuke to bobiango to finga ki bango basala boy bazongisa boy vraiment moto nyonso azwa conscience na ye bato bavivant pas ndenge na batikali moke bano baye nsima bayibi l'église na ndenge ya conflit na ndenge ya désordre. Alors c'est pas l'église emangisi wana eza église emangisa te biso bato totikali tosala en sorte que tovéhicule bamessage oyo ya oyo bato bamona mpasi nango 37 000 familles ekufa likola makambo oyo vraiment lelo tozwa yango tofina oluka mwa papier mouchoir obwaki vraiment tozonga na raison ekoyede biso na bafamille na biso na badescendant na biso mikolo ekoya na kombo tata mwana mpe molimo santo ngai papa Tubalangila Alphonse, communément appelé Papa Mira. Naza mwana ya Koreki. Naza choriste na kati ya chorale ya Koreki na Kinshasa. Ya solo lelo toujours le bela kaka makamui balobi misatu oyo to vivre et longona ba papa qui solokeli papa dia lungana puis papa dia ngimba makamango ezalaki mingi lelo nde to komi lelo oyo. Pourquoi? Parce que lelo to tikali na ba papa o comme le capato ba papa leki lelo nde to zana ba na bango ba papa na biso. Mais na tango wana bato mingi babandai ko sous-estimer bana ba papa na ba grandeur spirituelle. Babandai ko sous-estimer biso bana ya Koreki tozwaki oyo ba papa balobaki na biso yango biso to tenaki yango lelo oyo. Et c'est vrai bato nyonso tout est, mais la plupart moi na Koreki soko yo kumoro moi na Koreki na kata église Kimbangis ezali mwana oyo akotosa ba papa oyo baza ko kamba biso lelo na obeta lisolo mo papa qui solokela loingisi biso papa qui solokeli a édifié biso mukolo mususu un poste toujours yaki premier jeudi à moi to bandai ko yemba na Gombe pour présence na biso pa ya papa pe yaki important ko yembela eba nzembo tant soza na ndako to yemba nzembo papa abimi aye a sololi na biso alobi na biso mambo ebele. Oh peut-être du jour au jour to banda ko décortiquer en koloba papa alobi na biso mukolana justement tant abimi abando sola na biso na Gombe bo ba ba Gombe kala ndenge yalaki to vandaki to akina ba papa Henri ba papa Mukambi tout ba ko encadrer biso ba papa fort balaki ba mbute belé biso beto alaki na bana to zoyemba tant to vendre mukebo papa fils papa qui soloké le premier fils ya papa qui soloké le chat papa fils aye kovanda tanga komi papa panda sonso ba tiele pe kiti mbala moko iba vandi wana. Et le cause important on a roloba papa aloba ki mingi papa qui soloké après aye koloba biso na mikolezo à partir à lelo soki bozana likambo botuna kabango donc so bozana likambo botuna kabango wana yaki ba jeudi vers les années 90 abiso bozana likambo botuna kabango papa kulutu pe papa qui soloké papa fils alaki wana papa qui soloké le wamba azaki wana après koloba ndenge wana papa a continué na ndako a totika na papa fils a rassuré biso ba jeune vous bangate moi je serai votre premier défenseur. Il est comme bon on est kaka ndenge wana mais lelo oyo likamu papa lobaki et qui année 90 total 2 ans après papa qui solvé la tiki biso. Donc papa nous a préparé qui lobby et Rosala Bango relève
et vous allez bango mtakotika na lingomba o soki likambo ndenge to ndako ya toyo kuluka papa kulutu toyo kuluka papa papa mfombanza toyo kuluka papa papa fumalongo lelo yango tokosala soki likambo tokendaka wapi so tokepa papa Simon tokepa papa Zako tokende pa ya papa Charles tokende pa ya papa Alphonse tokepa maman Micheline tokende pa maman Kwakedi tokende pa papa nyoso tout papa King papa Michel papa Martorel maman Christine maman Émilie papa Samy tokende pa na bango parce que papa qui solokeli Nathan on a déjà ça qui bisoki soki boy à partir à lelo so bwana likambo bokendaka pas vers bango tala grandeur na bango il y a responsabilité oyo bayiba ki kozala lobby yango to bango lelo soki papa Christopher okoyi ko solonane okomona bato bazali wana OK pa ya papa Armand lelo mona ba mtovani ba kiti bazo zela kutana papa Armand na pourquoi ba msusu na moi lelo baza pa ya papa Charles na Mbinza ba msusu baza pa ya papa King na kuna na Canada et ainsi de suite on était avertis mais tant ba papa ba kei bato baye pour ba changer histoire ba mona ba papa tout ça bango lelo baza elo côté lelo l'histoire de l'église c'est la division l'histoire c'est l'église de l'église ah bazo la mbongo non l'histoire c'est de l'église c'est le spirituel molimo oyo nzambe atie ezalaki yango ne se concrétiser tokei lisusu pour kopesa ka considération na ba papa tout ça bango lelo ba papa bazo tambusa biso ba chef na biso spirituel ba baza ko mona papa lobi na biso papa yangenda kuntima mes enfants à l'accès biso bango baza ba ndeko na bino non pas parce que peuple amsupe balobaka bango baza ba ndeko na bino baza ba leki na bino na faki balobaka ngo ba komi koloba bango soki kambo ba komi koloba bango ba ndeko na biso ba komi koloba bango na sens moko inverse pour ba diminuer ba papa tout ça bango mais ils connaissent ba yebi na o tellement la spiritualité na o itali papa tout ce na bango ba papa auto benga ki le ba papa leki bana ba papa misato ba yebi mais biso le tozo ka mon ndenge ni papa lobi na biso ke baza ba ndeko na bino soki bomoni bango na likambo bomoni yango soki ata bien te soki ndenge nini bomoni likambo bobima na libanda te bo etalete bolo bango en public te bokota na ndako bengi baba ndeko na bino bokoti bovandi botsali libondeli bolobi voilà nous la corriqué depuis le temps tout ça la kayango mais on ne s'enorgueillit pas parce que yali papa alobaka na biso baba ndeko na biso totali oui salamaka le na janvier 2000 na janvier 1992 ba papa bazaki na demande ba osala ndenge papa alobaki na testament na yeke ndenge succès ba ko kende lobi na ko kende boy lobi papa ko to kende ngala ko kende bana ba mo sepela kana ba papa na biso ba sepela na oki tangu tu koti na kati tu bimi na dimanche l'église ba papa ba nimba senga pa ba papa ofutona ba yebi approche to yake no vers bango na ba makambo o ndenge papa dia ngenda Alexa biso ndenge papa kuluta Alexa biso ndenge papa dia lunga Alexa biso to kota to ba bengi biso ensemble na église mo bato bimi to ye to lala na se papa zaka maloba asengaka o asengaka papa zako lobi sengi na ndenge départ na bango ndenge papa alobaki basepeleki nango te papa boy papa Fumalongo asepelaka na likambo wana ndenge pasengaka biso ke so likambo yali allez voir vos bango ayebisa pe na bango allez voir votre famille
yaka to zeli papa lobby asilisi abando tia biso lembo azotemisa moto moko azopesa mbote musu babi lembo atie biso toto ala kawana tolalaka na se tosengaka elakisaki complicité o papa olobai na biso to respect entre biso na bapapa yango tolakisaka devant bato donc bapapa na biso baza na grandeur moko lelo nazoloba yango boye po bamakambo ebele eleki na église na batemps oyo déconsidération mpe bapapa oyo bazomema biso lelo bamosu mingi bavandaki na papa diengenda na papa kisoloke na papa lengana bamonaki bakanisaki bana na bango baza eloko te mais papa ayebisaka bana na ye abi ntango papa Charles asali mariage na ye papa azongi nsima baokangisa bafoto jour elandaki en famille baonakisanga bafoto mais papa biso okangisa foto eza lesengo te bopo na bi bana ngai naotala mokolo ozoya tala papa aza suya bana est ce que nzambe mpenza relève na ye na se ya ntango ebunga obie esalikama mabe parce que bango tobengi bango banzambe bana oyo bakokobota bakozala na grandeur te oyo nzambe akiti na bango na se awa mpo basala likambo oyo papa lobana nano esalama te na mokili mobimba oyo biso tobakimbanisi tozosala nano esalama te. Je parle de la grandeur ya bapapa na biso tosala bango lelo eza ebele papa alobi na biso papa Diengenda nous parlera ainsi donc alobi na biso wana baza bandeko na biso likambo bozalaka na bango aloba mpe na biso ndenge wana papa papa Diengenda ki mopanzi abi nazo regrette parce que mikolo koya bakobundisa bino bakotungisa bino mais moi portion kaka ya bato bango wana nde bakozala na bino portion wana c'est partout tozala biso na mokili mobimba biso totali lelo na makambo koye na kati église na bato ebele oyo badéconsidéré bapapa baza ebele ke oyo baconsidéré bapapa na biso tozala bango lelo c'est ça. Nzambe alobi na ye omoni nzambe ntango avandaka aloba makambo na ye banzembo ebele yaka kala na ntango ya retraite ya kala ntiembo eutaka eye bato bayembi kati nakobyanga mana nkolo bandimi bazalaki ebele ndeko kasi baponami bajalaka mingi te me yango tozwa nango lelo te nalobi teke parce que tokabwani bafraction ya bato bake na 3 bato bake na 26 nde tolobi ke baponami bazalaki mingi te ke bato baza na 26 te ou bien bato bakute mais soki totali yango na liso oyo tokomona ke oui baponami bazalaki mingi te baoyo baye kosoutenir œuvre papa ndenge papa tikaki yango lelo oyo tozomona yango même tu na 26 baponami mpe bazali parce que tozopase mpe na nini bongo siko totali na quantité toza nango lelo oyo bato mingi balobi n'importe quoi na makambo papa Fumalongo alobaka papa bibana na biso baza relève na biso na nianga nalingi te bo entraîner bana na biso na makambo mabe po lobi bo précipiter liwa na bango po na nini. Nous sommes des hypocrites. Et papa Fumalongo nous dira, l'hypocrisie va vous coûter très cher. Alors, on a testament en 1992, l'hypocrisie va vous coûter très cher. Tout le monde a papa, quand tu es le monde dans la salle d'animation, comment te bien pousser papa, les gens dans la salle d'animation, l'église, tout comme ça, papa dit vous amènez un gars ça pour eux, on est là comme ça bango na ba animation yo ndenge na sala musa na ye naza la sincère na mukolo wana akanisela ngai kanisa libota na ngai pe akanisa pe ba jalel na ngai donc ba papa baza na grandeur moko ya ko saka na ngote mais tolobi na ko bien na nkolo bandimi bazalaki ebele kisi baponami bazalaki mingi te papa Kulu tu dira na papa King a tenu question papa na tango wana papa kisimo kimanga ça na figure nini tamuso mone boya bini koto abini kuna
Ah bien. Papa papa Simon Kimbangu. Tala tango mwana papa na temple botamité hein. Papa incarcéré na Nino na Lubumbashi, mais papa Simon Kimbangu azo bima partout. Akena esika bo bimi, akekuna esika bo bimi, akena esika bimi. Mais chose curieuse, papa qui solo que la papa King Simon Kingabi, papa qui solo papa Simon Kimbangu en a bima la figure na bino. Tantôt qu'on a bimi la figure à papa Firmin, qu'on a bimi la figure à papa Charles, qu'on a bimi la figure à papa King, qu'on a papa Solo, qu'on a papa Armand, ainsi de suite avec la figure na bino. Tala li kamandingo wana bato wana baza ndenge nini papa toza bango baza ndenge nini bato ebele bazali lelo baza batémoignage osa sur papa na makambo eza koya lobi kuna tokosolola yango mpe lisusu na bagrandeur spirituelle bapapa toza bango wana ngai naza na baexpérience ya papa Zako, naza expérience ya papa Simon, naza expérience ya papa Armand. Toyoka ba masolo papa Armand na poto ba homme nini oyo akutana na bango makamuni ya sali kuna na Corée, na États-Unis. Ba grandeur spirituelle kaka ba makambo mike ba websa kaka papa eko ko restructurer maman itali nzembo na kata ko na biso papa Armand. Et lelo oyo nous sommes fiers. Nous sommes fiers parce que les loba papa lobby touriste ba papa ce qu'on bino loba respecter yango papa tozala bango lelo respecter yango po ba yebitina parce que bango nde papa loba qui relève la biso. Ne vous en faites pas. Papa loba nous sommes belé peut-être jour ton corps décortiquer yango lobby peut-être loba bino ba conséquences nini o ezali ceux qui osent désobéir na ba papa na biso. Ba conséquences ni pe ba papa na biso bazala ki tango basaki ba division ba papa na biso tango wana ba papa ya ngenda papa ki soloke papa de lumana et ba conséquences ni ba pe musu bazui yango awa lelo oyo pona ba kaboli ba papa na biso oyo tozana ba molelo. Donc c'est ça au moins ba makambo belé mais nakoloba moi ba makambo susu oyo etalika ka ndeur makambo oyo ba grandeur ba papa ndeni balingaki biso tozala. Papa bandali nga biso tozala mabete ngai oma soki mingi miso tokela miso neti nzembo na tokangisa na liloba papa parce que papa balobe mambo belé à travers pe banzembo balobe ba mambo à travers banzembo pona biso kaka pona biso tozala très bien balingaki te tozala soki ndenge nini tozala soki ndenge nini. Donc moi je crois que Mikolo Koya tokoloba ndenge nini ba conséquences ezali pona likambo boye oyo lelo oyo lingi papa ote lingi papa wana o désavoué papa wana o ngai lelo oyo ba papa oyo te nga ba papa la mususu te ba papa balaki bango nyonso tout bazali ba papa na biso même biso to la bana 26 mais papa bazali kama ba papa na biso on leur doit du respect. Donc c'est ça. Vraiment pour la lelo na mekina nuko suka wana nanu